Bonjour, bonjour, Mbote na bino nyonso tu, bisika biso bo landa ngai, ya bino ma divine. Bo monanga kala, c'est vrai, na zwa ki mwa pose, na zwa ki na ozongi la ba video, be mission na mwa ya septembre. Me likambo ekwele li biso na communauté, ba mama ba bengi ngai, pito sololi na lobite. En tout cas, na sala video oyo. Pour Eza Barobi, tout le lana ba oba o lela, tout sepe lana ba oba o sepe la. Yango anasiko, na sali video oyo, pour tout partager na bino, ide obiso ba mama to zui. Ba papa, en tout cas, avant na continue, na souhaite vraiment mes condoléances, na famille à papa Tony Lolendo, na mama Mado Mandoi, to benga na randoi. En tout cas, courage, courage. Dieu le consolateur, yende le vrai consolateur, yende a pesaka, yende pe aswaka, a consolé mitema na bino, a pesa bino makasi, a pesa bino force, boza makasi vraiment devant situation oyo. En tout cas, courage, courage. Nzambe aza na bino, toza na bino ensemble, on est ensemble, en tout cas, tozo prier pe pour na bino. Nzambe ati karabatute ya rosala. Eza pasi, olamuki na tongo, okei musala, otiki mwana, ozonga na poko yo kakeba yo kobenga yo, mwana kufi. Abelite, mwana 14 ans, debo mwana, mwana 14 ans. Mwana kitoko abelite akina baninga na plage kosuko la po mikolo moi makasi. Bake na plage, mwana zindi. Bazaki misatu, basove, mi babimisi bango. Ye akufi mi balé baza na hôpital na ebite situation na bango siko so ndeni. En tout cas, eza pasi, hein? Kokufla mwana oyebi ke deja RP ou lembi ou tkabati ou tindi mwana kende plasi bo ya sali pelikam. Sala bo ya sali. Siko vrema oyo kakaka abelite akufi e sala pasi courage ma andoyi, courage ndoyi nanga, courage papa Tony, courage ba yaya. Ba yaya ya leki na ya mwana akufi. Ba yaya na yepo yende mwana suka. Courage, courage. Nzambe, o atika rabate ya oza na bino aosunga. Yango siko na bino aprofite to na situation oyo. To mekana ako kabula ide oyo. O biso ba mama. Ba lobe la kango to lobe li pe to zui. Omoni ya. Ete oyo. Ba chak ete. Ba problem. Eye la kaka ba kominote na biso. Surtout na ba plage wana ba na ba zindaka ba zindaka ba zindaka siko ekwele li biso siko ba twa mangala communauté né Congo ya wana biso tolobi vraiment ba président ya trois communautés oyo o toloba kalingala ku président ya CCI communauté congolaise à Kinshasa, président ya communauté angolaise, président ya communauté congolaise o ya Congo Brazza. Ya biso Kinshasa Congo, Kinshasa Congo, Brazana communauté ya angolaise. Ba président wana soki boko ki kosunga bana. Biso ba mama pe to kozala sima ba ba o bazana na tan. To kozala sima to organiza ka ba activité moko pandan moma o ya mulai ya vacances ya été parce que bana bazwa ka vacances na mois de juin. Po bazonga klasi na première semaine ya septembre. Eza moulayi mingi. Oko tambola na shopping center, oko tambola na nzela. Omona bana na biso bazo tambola. Bazo tambola. Tangulu pa bana lokola ba brebi moko perdi o bazangi berger. Et pourtant biso ba parents toza wana to organiza ka ba terrain. O match ya football après match ya football li barbecue ba Selim Bameli masanga to sepeli. Alors to sala ngote pona biso pona bana na biso pona nini to sala ngote. Hein? Bon lukana nu na ebike bino ba président boza kana ba ouverture boza ape na ba boyebi ba porte ko kota pona ko luka ba place poto zaka na panda ba vacances o yeza mulaina ba moyi soki kom makasi mona karabana lokwa mukolwana mukolo yo nini mwana mama do akufa kilandi wana na shopping center na moni bana kupa bana ebele ya biso ba tamangala bazo tambola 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 ah. Na tenga bana bele bele boye bo bana ajikaka ya ye nini
Il y a moi un abisso à couffer, ben à mon quoi, ben 13 ans, 14 ans, ben 12 ans, et il y a ben 15 ans, ben des belés. Non, mais oh, comment ben des belés, boy? Mardi, il y a un koyo kake, moi, il y a maman Tony, pour ne pas que ben on peut battre la groupe, na bango wana. Mardi, ben, oye, bisanga ke, moi, la maman, ma do à koufi. Ah, mais là, même mon équipe, il y a des belés, il y a un shopping center. Nous sommes Bazaki wana bazaki déjà perdu. Bah, il y a un peu de parce que mon n'y a pas de temps. Bota si konde ba na bazo telingana. Ba papa, ba mama, oh baza la tan, ba papa, baza la tan, na kacha communauté. Boko ki ko organisa ka mwa ba activité te vraiment pour na koko encadre ba na. Parce que ndege ba na baza wana, ceux qui baza bien encadré, tolobite ke danger e go longwa, danger ko diminue, et puis, ba na ndege pe ba oko la ba na nabiso ba yebi jamais. Qu'il tire na biso africain. Bana ba yebi jamais biso na Afrique qui to gagne la raba parenté. Ata parent siliki. Moi no koyo ko vandi nye o koyo katiz la romoni ke moral ya parent, moral ya papa, moral ya mame kiti ya zongi kimia kimia koti. Moi no yo ko explique li kambu na yo. Ah, bozu si ko solisye. Sa kinde bouye li kambu sili. Mais bana na biso bazo copier oye et puis ba mindele nde to ba bazara respecter bazara na bango na ndenge wana eza culture na bango ezala msu mwana ko siliki la ba papa la msu supo mona mwa msu la msu azue lokwa bambi na ba para ba osi azue lokwa bambi mais na biso e komaka impolitesse na biso eza bongo te et lokwa wana nyoso tout oza ko organiser ba para boza ya boza ko organiser ngo ko enseigner bana na biso kiltir wana nyoso tu, biso ifo kwa ansenye bana na biso, le bien et le mal, ndenge to tambo laka, na biso ba afrikè, ndenge biso ba afrikè, pandan le vakansi, ba aktivite, mwa le zaka ya biso ba paran, ba mikolo, football, boye, ba barbecue, bo sali pwi mwa barbecue, mwoko bo sangisi bana nyoso tu, ben enjoy, bo tye ba miziki ya mboka nyoso tu, ya Angola, ya miziki ya biso ya Congo Brazza, miziki ya biso Congo Kinshasa, miziki na biso ya Angola, bana ba yebi siko yo, bazo sanga na bazo yeba kilti, bozo isko ansenye bango le bien le mal, nyo sotu wana bozo la kisa bango savoir vivre, poba ya misus omona zo tambo la nanzela, omona mwana vwama kilote zo kiti nango silip nyo sotu libanda, mwana nyo sotu basenye ma bo ope sabana, omona mwana deja bazo tambo la nanzela, bana bango liya liya na bango nanzela, so indeni bazo ganga ganga na bango, ozo kita un escalator ya shopping na lokwa na shopping center la o kita un escalator bazo ganga ba misuzu bazo matatu kola ki sa savoir vivre o mala la msu minde ba komo otala yo lokwa siko zaki wana mama mutu mwindu ba komo otala ba onyo so tu ba baloli siko mi se pa na lokwa siko bana ana nyo so bana na yo ngala vi me o nini bana na biso ba komo lokwa ba brebi perdi bazangi berger. Pourquoi pas, il y a mon avis idéal, pourquoi pas, tout ça la moi activité, tout ça la activité en tout cas, bon, ma maman de Bolobi que Naza plus suivi, que Naza plus suivi en Irlande, Bolanda Ranga Mingi, Naza la vidéo, Naza la vidéo, bon, binomo pe bo panzango, bo komisango ti, et pas ba président, ba communauté nabiso na ebi ke président Nini Remba, communauté angolaise na ebi te président na bango Nini, communauté ya ya nini ya Congo Brazzaville bo komisa ba panza bo panza po lukana no ba president na ebi ke bino bozan ba ouverture e bele bo koki o luka mo ba sali ba terrain ba place ke poto sangisa rabana na ndenge ya kosala ke des semaines même des semaines na nini des fois na semaine moi ba activité bana moi ba enseignement moi ko enseigner bango makambu la biso ba africain moi ko pesa bango moi ba notion à savoir vivre makambu na nyonso tout ti ko organiser moi ba cérémonie moi ko nini ba cérémonie moi ko culturelle na ndenge ke ba ye ba rapé ba biloko nyonso tout ka wana boye bika ndenge ko ki osalama et puis na
eloko mususu pe na niveau ya église nga na yebi hein nazaki na Kinshasa nazaki kwa kadre ba kisito anuarite pendant les vacances ya été ba vacances ya congé ya munene nde to au benga en Afrique omona ke paroisse da paroisse organisa ka ba journée d'amitié la msu journée d'amitié wana bosali yango na paroisse na bino la msu boke journée d'amitié vendredi boke samedi boke na to vendredi na kati ya semaine boke na paroisse telle mkomsu boke na paroisse telle moko ezole ki sa pe ba jour ti na ndenge ke vacances mikolezo kendezo kende ti septembre bana bazongi classe au mona pe ke mobulu bana baza koza encadre na église bakizito na marité o ka pete ke o mobulu boye boye te vacances le ki bia ba para bazaki pe na kimia. Pourquoi biso pe to sa en te moi sorte ba colonie de vacances moko to zibana boke ler mususu et koki o sape bo zibana ba responsable baza ba mikolo baza baza libre bana bo zipe boke ler mususu pe na bana ba visiter France boke na bana ler mususu ba visiter Angleterre boke bo sa moi 3 jours 4 jours boke na bana ba ke o visiter o baza na capitale awa na nini na Dublin ba ke ndo visiter ba ke moi 3 jours 4 jours na Cork boke na ba province. Et là, on y était, on a le journal et l'autre qui est en ferme. Pourquoi on a eu l'activité et diminué nos boulots, et diminué nos dégâts, et ça, la marana, nini, na été. Il y a une idée de ça qui est en plus, il y a des sous-sous, comme sous-sous, ma maman va y aller, il y a un niveau d'église. C'est bien, tout ça, mais la ranabiso, c'est bien. Moi, ma journée, ma maman, moi, ma journée, à boyer, ma retraite, il y a ma maman, ma retraite. Église n'est pas une église catholique. Boko ki pe ko organiser ba pasteur, boko miselango pe ba pasteur na biso. Binonde boye bi mien bano baza kuna na ba mama na bango. Ba parents baza libre. O ba ko ki ke moi deux fois, trois fois na semaine. Bozo sangisa bana. Kote ya bango Bible na ndenga bana. Po Bible la rezo te ya na mkolo na mwane sika mwako. La msu mwana ko komprenga rote. Me bano amikia ba 11, ba 12, bano ba komi deja ba age a puberté, ba adolescent wana. Kote ya bango Bible siko na ndenge na bango. Ko la kisa bango le bien le mal na katia Bible ndenge zo la kisa. Po la rote ya mikolo na bane za ndenge mwako te. Ko zwaka mwa ba jurne wana, ko sangisa ka bango la msu su nini mwako. Là, nous sommes pour saliper moi et réception mon koyabana. Pour saliper le loco, mon niveau église parce que ma parent boye bibana, papa pasteur. Non, il n'y a pas de niveau église quand il a expliqué l'église catholique, ma pasteur. Bon, mais quand on peut tomber, mais quand on se rabana, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Aki! La moussousa tout y pose akine loko ezakine liboko kweyi. Sorry to ebi kendere politesse ezaka po eza aksida y arrivara. Sorry o loko tye loko an o pesi anti. O pesi to tonton, to tantine. Ale okeyi na yo, se sa. Kwa senye ba na nyo sotu wana savoir vivre nini nyo sotu eza bien. Po eza pasi vroma. Toke komikara ete bandi, ba parent toko bimote ma pasi. Toko miko banga banga. Mwana ke wapi. En plus, yelo ko msupe na rekonseye na biso bana. Ozo mwana lèr bana ba obi. Matoye bisaka. Bantivite wana nye so bansenema wana. Koye bisaka bana pe. Kolo baka lèr mwana bimi. Lèr obimi olobi na yo karake. Na ke plasi tel bwi. Po ba ebi ke l plasi wana oke. Se ke sali ke ba moni yote ou melitonini. Ba ebi ke. Ba bando luka deja na plasi. Ou wana yo kei. Juste ko informe ba parent. E sa an anon ma bete, sa an anon ka yo lobi, na kebo ye parent di mi a yebi ka asiko ke oke plasi wana. Ko meka ko explika rabana. Ko meka ko explike bana mwana bimi akangi telephone ou bien so ke zo benga. Bako yambate. Pourquoi? Comme ka ko explike bango nanu siko yo, le bien ya ko yamba appel ya parent.
ya muto aza ko benga onyo soto ba senyema wana komeka kolakisa poto nanda kutoloba na biso na bana omana le mwana bimi akei siko na baningane na milie na baningane ba onyo soto nde ba vandi wana omana siko ya mwana baninga maimami azo benga nga ke awo ya bate ye peler yo benga ki akangi telefone ozomona. Et pourtant, on a dit que nous sommes tous les deux. Mais là, nous enseigné, nous avons enseigné, moi na obanga koyamba téléphone pourquoi koyebisa ka bango basenye mbize ebele ya wana ke lo vraiment na linga na lo ba ko eza pasi chaque été to mona ka na ba niveau ata ya biso ba communauté ne kongote mais mona la msusu ba nigérien ba nini ozo mona ke makambo ye la kaka ba neze ya rabana ya wana vraiment ba mama ba ebisinga yi na lo bela bino. De quoi on a zaka plus suivi à na Irlande na Dublin na Loba en tout cas oyo kipe o partager na ba pasteur na ba nini comme ka côté ya bana bible na ndenge na bango a bomo ya bana ya ba adolescent kotia vraiment ba ta deux fois ou trois fois na semaine ba parents o baza libre ba zaka na bana pona ko cadrer ide wana nde ba mama to sololi na bango ba bi ngai na lobela comme molobeli na bango na lobela to pasangwe panzana to mekana okuluka solution po we kweli we yemba loyo to luka ko limiter ba dega yango po te bika nzambe ne mobateli yenda batelaka to chika akanyo sona maboko ne po ye nzambe asaka volonté o ya biso asa aposa motema na biso na lingi bino mingi ya wana encore une fois courage courage mama do courage papa Tony courage bayaya Zambi, abate la bino, toza abino ensemble, on est ensemble. Allez, bye, see you.